tolingi lisusu te papa Hervé alobaka mingi mais esali bien pour outil na ba programme belé esali bien asala quand même sortie médiatique na ye sortie médiatique na ye elobisi batu trop na minute oyo batu babengi nga dadi tozo zela pe madame na yo atomboka dadi tozo zela pe ba famille na yo batomboka bazela nani madame Mathieu Bonche nayebisa yo déjà loko na tiaka mai na monoko te orchestre ya ba musicien atomoni communicateur moko azolo ba français ki toko azo kumisa leader na ye na lobake loko na tiaka mai na monoko te parce que leader na biso faire gole sa lobi yango na quel sens mutu akoti sa demande d'emploi azate kuna pe na orchestre bacha offre d'emploi te ke bazoluka batu na musala bacha yango te na orchestre na ba communicateur ba porte-parole papa ba communicateur ba porte-parole ya ba orchestre makambo nazoloba oyaza mobali abimiselanga demande d'emploi to CV oya kota na orchestre et puis abimiselanga bulletin de paye et puis abimiselanga bulletin de paye même ba Roger Ngandu kolanda français wana te afutama complètement na wenge BCBGT même ba Mosaka mutu azana biloko wana ezana misala mususu loyenge mutu aganyela ngofi loyenge mutu aganyela ngofi misala otozo sala oyo eza misala oyo soki ba kolo ba orchestre ba honorer biso c'est bien soki pe ba honorer biso te etalinga ite etali bango parce que to côté na domaine moko ya rancune ya babitumba batko beta biso na nzela batko ça dit dérangement ozomona mobali kitoko beloko ngai kitoko na nge bombama na kashine ya munene lokwa ya commande kitoko na nge bombama na kashine ya munene lokwa ya commande ozipe longo chabwe pona nini ondima oya ko soutenir artiste na lolenge oyo lingeliye lelo oyo ozala golwa ozala goloise olongwa te etali fere ne loko te Frère Egola asali émission na lingala na boso na politique asali émission na lingala mais biso bato toloba lingala to pas lingala na été oh non la compréhension à point na point compréhension mo à point na point ya zleb yaka na expliquer bino Frère Egola batuni à propos musée kindingu soka sala ka ipa na ye alobi boy kutu soki nga na ki musée kindingu na CP là héros na fête héros na CP la salle bête si alobi boy musée kindingu sala ka na été musée kindingu na une société les a publicité munene une grande publicité pour le musée kindingu même si on a un musée kindingu donc point na point koloblob ka kolobaloba mais faire égale à valoriser lobby qui est dans la société ils a bien pour naïe pour la pub ba nini ba que musée kindingu la patron donc tout à valoriser mais incompréhension mo point na point et côté mais musée kindingu yemo lobarani jamais aloba kaza porte-parole à Ferry alobara boy aza porte-parole de la République donc aza pour la République yemo alobara bongo musée kindingu omone asali clip na Koffi Olomide a voyagé na batunaye Léopard de la SAP mais c'est ça une société aza une entreprise naye a futaka batu musée kindingu masa na ya yolo to yebani yelo nord nga yolo sud avant faire akindenge nini pena ndenge pas comme quand on a fait comme ndenge nini musée kindingu aza indépendant mais aza na faire ego la vie naye c'est ça c'est simple comme ya bonbon oh nazoka ndeti hein moi intimidation mo ozo uta moins d'escarmouche moins d'escarmouche je vous dis na yo la misasi moko ekiti na bova pas de moko na bien pas de moko na kosangisa pa base parlement na kotisi
Gaulois faux esprit na bimisi ba Gaulois ba vampire na côté bona nzela Goma ba omsu na côté bona nzela Bukavu na kosangisa ba hélicoptère et ko côté na nzela Zambi. Je vous dis pas de na yuka lisasi moko na kati ya bova moko kaka bo seperanga te na mokolo. Moins d'escarmouche, non, va trotter. Moins d'escarmouche. Bobeti lisas na bino et risqué quoi na bofa. Na bino déjà, na kosangisa base ya parlement, base haute, na zuba sénateur, ozo comprendre to sangani. Tangu tozoya, na webisa yo. Quelque soit nga ba kulutu. Attention aux akulutu à vie. Pour 100 tonnes dollars invisibles, il y a des gens qui ont fait non, moins d'escarmouches à Zozila. Savané moitié, boss. Si on a bien à Kin, contacter Savané moitié. On se comprend. Donc, on a mis tout cas, il y a cher, il y a kitoko, il y a bien, il y a qualité, il y a bien. Bibiche ma folle en France. Il y a eu Marambo. Oh, il y a moins d'escarmouches. On se comprend. Bibi miracle l'État-Unis, mon papa Rodrigo. Alors, il y a moins d'escarmouches. Bino tout bozo mona. To bino ba témoin. Yoka biso soni. Soki kaka lisasi moko na lobi dete. Lisasi moko ko na bovan. To yoko soni te. O regretter makasi. Lisa beta masasi na ma campagne. Na Mbinza. Na Montfleury. Wapi lemba salongo lemba super. Mais soki kaka lisasi moko. E ko na bovan. Et que boko yoka biso soni. Na ba rester bele to pesa rayo. Soko boy ko yoka biso soni. Lisasi moko e ko na bovan. Lisasi moko kaka e ko na bovan. Ha. Na lobby déjà. 100 tonnes Gaulois invisibles quand prête main na pression mbote. Boss Champi Mukoko depuis Kolezi. Champi Mukoko na pression mbote. Yannick Banza ba Yannick Kolezi toujours mbote na yo. Papa fraîcheur au Malumba. La pression mbote place aux alliés. Soki kaka lisasi moko. Charlie Mwamba Bonvie. Yebisaye. Soki kaka lisasi moko kwena bovan. Tofani tozela. Tozela. Lisasi moko kaka kwena bovan. Gaulois gladiateur wa sanga. Bomona. Merci beaucoup la sukiwana. Message comme la yo oyo kabiso soni. So yo kibiso soni te to yo kapeo soni te. Le 6 septembre, biso tout dans le festival à Mounene, festival Eshima. Au Fergola au Betawana, le 6 septembre. Gaulois gladiateur. Naye na tongwa lelo po na kaka ya ko rappeler na mzee Kindingu que non lobby déjà eza jeudi. Mzee prépare-toi, biso peto côté na biso tozo ko se préparer. Gaulois gladiateur. Somba mega na yo batwa poto kote kuna bofungula ba wifi na bino. Sko na ba mega na biso wana na ba wifi na biso. Toko banda kotala nde live ya muze na musika kokota te na live wana. Na o sensibiliser bino bokota te na live wana. To banda kotala ngoka na musika à la moindre escarmouche to démarrer code 16. Et bébé bonga. Papa Hervé ou rien. Hein? Symptôme la Gauloise invisible, mère des mères. Y'a biso dynastie 82 na Katia Switzerland, vrai chéri. Tozana, sans oublier que Tozana festival Mounene, hein? Festival Eshima. Tosomba babie na biso tokende kuna mobondo surtout. Biso bagolo tozaka toujours mobondo. Kotalaka nga na miso sonité bébé. Botalaka Fergola na miso sonité. Awa déjà, Jet Set ils ont préparé déjà événement na biso le 6 septembre. Festival Eshima. On a déjà zomona ba Shawal, ba Igor Lubasa, ba Ferrari, ba Yailus, ba on a tout, bah c'est déjà en pleine préparation.
petit na biso ba fiti ya gola ba novelas ba préparer déjà tout ce qui est liquide au bois en commençant par l'eau même le champagne au bois il y en a Ferrari na Range Rover na rouge tanto biso bino ki fere la musique futa ba shi bote ka tembe il y en a Range Rover il y en a Ferrari à tambro na ya rouge azana demu to azana ndako ta fere za ba azana moto zo gâté ba geno na ndinga propre tanto ba bino ki musique futa au théâtre bien on a orchestre faire gulaza très organisé structuré ba jeune bazana bakar eza bato matala nate biso koto jet set eza matala nate eza makambo nduli na kuyimba nduli na nduli futa orchestre faire za n'importe qui na musique congolaise muke na zoka investir rango abiso ba jeune pe ba investir trena nga Isaac Kande kubangano lokote omoni moto soka zotia choko trop excès ya choko tika moto cerveau na ibanda ko rexer normal sauté yango zelo ba Charlie Prince ba mwasi ya kindingu ba mboa oyo na yimo kindingu ngo excès ya choko ba komi ko bossa na kino il faut ba raisonner lo ba to faut ba yuka na makambo faut ba réagir to ba ko lo mo ba ndo gankanga na télévision ka par hasard yango no mo ba mutu ba ngo sala subinte c'est-à-dire que moto afandi ka pamba boy ofingi no mutu totangi pe kombo mutu te ozolo ba makambo ya yo moko mais comme le sujet mon kiri quoi même propre sujet na ba vérité zo mana monoko na yo ba vérité ya vie na yo tango zolo bango et comme on sala bango passe bon ba ngolo ba vérité sur vie na yo te ba lingi yandi ko sa sur vie na yo ya on les va trouver Charlie Prince ba musique ndingu to bango ba yo ka te ba yeba ka vie na bango te to bango ba lingi no ba vie ya bato privé na bato de bango ba ka ko sa sango na télévision yo ba faire za bozono azala handicap mental bon ce qui fait un handicap mental bah nzembo yimba peuple ba 5 à 10 chansons na live sans même à déraper et moto un handicapé mental ko yimba nzembo 5 chansons au dira ba 30 minutes moto trimi za yimba mais yimba ka bongo azala handicap mental solo aza chef d'entreprise ayibi batoni tout au basala kashi ils ont répété la musique congolaise tout sans faute soit un handicap mental non des fois la connaissance de zone antique et ça va sur le côté pour monter comme pour battre la internet pour battre la YouTube il faut aller à ce makambo est vrai à comme ça un mensonge pour battre la au lieu que on le battre makambo vérité au lieu de vérité faire la télévision il a fallu biso surtout là faire gola donc nabo siki nabo solo to yeba faire lobi nini avant ko tia ba bilongi na biso ya choko devant caméra pour ko finga faire mais bolandi Michel faire to katika ba extrait pour boya bo désinformer ba formation non peuple congolais à son niveau on a surtout biso ba golo to za ba fanatique les plus matures les plus sages to yaka par hasard to yaka sokyo déconner de qu'on a fait so déconner pour faire to yelote total ko ba maniki awa to tanga so ba maniki te ba Chris Jora to tanga ba ngosite pour ba lo ba souffrir te mais le jour où ba ma TV ba meko chrétien faire ba ko mona biso nzela na bango to ko bima to ko telemela bango mais tant que vous finissez faire te vous lobi faire ma bête nous on n'a pas de problème avec vous on va vous respecter to ko taki bino te to za bino ka malamu mais si vous mekaka ko déconner mo ke obi makaka yo ba blablabla na ko ba faire gola yeba ki biso to za nzela na yo to ya to biso ba vérité tout so bozo wanga ki faire alors biki ujiba za kulu za kulu tunayi les vérités sont là jibi mo ka lobby ba lempe la bato nyonso ba extrait ba vidéo ba sur internet to ka bona ki bisto ki na VJB ba faire ba kina Weranson tant bazaki na 4x4 boso biki no Weranson za papa faire bo ki so papa o ya créer o inge musique azate bon mukolo idée on ezaka nani Didi Masela yini mukolo idée au moins siko kino beaucoup ko perdre ba raison pour une bozana qui de vite à besoin sans qu'on vérifie les formations en source biso ba golo to vérifier quand information en source avant tout ya bilongi na biso to loba
to ya funga mbanga na biso te sans que to vérifie biso baranga ko vérifier to moni pertinence à makambo to moni vérité makambo ne to bandi ko loba biso to loba par hasard to loba avec des éléments probants. Ah yango na sera bino passe bozo ko kana bino souté